D'accord. Yaka. Oh, c'est lourd quoi. Yaka. Pendant la. Je vais bien. Visite moi à Esther Alang. Aïe, talanga. Esther Alang. Esther Alang. Aïe, talanga na tétia. Ndombe. Nombe. Ndombe. Papa. Dada. Papa. Iboya. Les animaux. Erdis. Papa. Vous êtes qui m'a nié au sort des autres beaux. Y'a Fifi. Y'a Fifi. Y'a quand même un homme d'ailleurs. Papa, on a fait un homme. Y'a un gars qui a un homme au lever le routine. Maintenant, sur la balle. Non, quoi, c'est. Ah, ni le monde, c'est l'un qui s'en va beau. Ni. Eh, t'es la bonne. Mais moi, il n'a pas de travail. Y'a pas de travail. Y'a pas de travail. Y'a pas de travail. Y'a pas de travail. Comment on a fait un homme? Papa, on a fait un homme. Mais moi, il n'a pas de travail. Non, t'es le meilleur. Na limite.
International Rossi Lubaki R31. Rossi Lubaki R31. Yé Azadjo Gwabeta Kabali na Hongrie. Solo. Muninga ya Carmi Moba. Joyeux anniversaire. Rossi Nangayo. Joyeux anniversaire Lubaki Nanga. Joyeux anniversaire Rossi Lubaki International. Beta Kabala no Kolandembo. Joyeux anniversaire. Pesape moninga nae Carmimo Bambote. Carmimo Bambote de la part de Lianja li sofote bosonja bolingo la misamba misamba pana le nyamazamba sida kasomote. Solo mbotama elamu nayo eko mama monana moto akobotama tata na mama nae ba kopesa e kombo ya Rossi Lubaki. Pena makasi nae akomi komisa international joueur moko oyo kaka azali na Hongrie. Solo. Umela nayo wiki wiki. Iki Iki solo. Oh, na lingi ni susu. Mokilu ele kakite ele ki primitif. Kasi ya onga na epe na lingi basi ou balika kite. Eska na ye na jomansi mon susu na bala li susu. Oh, ou lingi ou bala li susu? Bala. Li anza. Hein? Ou bala combien de fois? Oh, 4e fois. Oh! Na pamboli deja ma bala na yomi. Yebisanga, ti na nini? Ezo sala yo kabona na basi nyoso. Ou yonga na zo pambola ma bala na bini. Ah, papa. Basi baro ko ngaite. What? Bako kimaka ngai na ndako na diso bako mona ngalo kola nyama na ko ibate. Soko ulali kaka bona tongo ap kimina ko ya kimina ngai. Mona bako makamu ngana limite. Nde ba Nicole Ovango ba ibisingai ba rife boss ba ibisingai ba nikete ncheck. A ibisingai ba Pamela Miranda ba ibisingai te lianza tika neno makambo ya boye. Jo mo sino mo. Nda ndende na ningina bala mo sina ngai. Bana ngai ba ko le mala mo te. Sikoyo. Ba rife boss. Ba Pamela Miranda. Bam, Niklet Ntsek Oyo Tangi. Ba proposé yo déjà moi si mon sousou. Ba proposé ngai te ngana epa na yo s'occuper yo monité mon te moko si me pa na ngai yo. Pesi ngai ngana kuluka na epa na epo epa mola kangai. Moi si mon sousou. Mais azala moi so yo ba papi bousi ba papa français ko se pe na ye ba ba Serge ko sa kousa ba bed be mani ba ko se. Kubanga te. Na kulukela o moi si.
oya kobanda kosalela yo omeleta musaka solo solo omeleta musaka izala kapé maki ba tiango na musaka komi tungisa mate oui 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 akopesa yo lingi ngili ngili izala nini nanji luba niko izala nini pena yo kubanga te ezali ba secret oyo eba mikake pa ya tata na bato oyo bazali na makanisi ya kokola Papa, coco ma soupe. Ça va, ils ont coûté à eux. Nayango Yamado Azali Mona et Tatananga Mokoya Bolingo. Puyo Kaye. Allons, Bino bokende banzila na bino misusu. Solo mobik solo bia solo. Bona boye. Bolinga te bomona nzila leki na bino koyela. Bolo bate bozala ki ba témoin. Solo mobik ici to tiki bango kasi. Aye. Papa, tiki bino. Aye. Lianza. Hein? Lianza. Ole latina nini? Kubanga te. OK te. Hein? Yamado. Yamado. Bate o salango. Yamado. Nebio lingaka oli autunda. Na côté lio lokola Superman. Amoni moto azali konyo kwama. Abeleli au secours. Atiki Lois. Pe ye abongwani. Alongwe Clark. Joye. Yaka. Na kokufa. Na yebi. Na yebi ozali na poso autunda. Aye. Anjeli waniko. Ako visiter. Aye. Ah? Aye. Nandeni. Aye. Ndam. Ute, tu susa, tu sisa nandina yi. Ndambo. Atelema sisa nga yi. Atelema. Asisa na posa nga. Moko kaka. Te yote. Pouli sportif. Yuna meka meka yo kukate. Akasi. Nani alila kibilegi yangilingi. Te, wat vile yo. Omoni, plesi yo suki. Akufi. Lianza. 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 Zilana benga banana yi.